La chaîne qui vous édifie. Tout en na cran de lecteur, tout en na vie à sanctification, tout conformé na parole ya Nzambe. Yango ete tozala pe to devant parce que tozali pe to te. La moka na biso zo tambula ndenge esengeli etambola te. Toza pena na présence en Nzambe te. Tozo tia Nzambe liboso te. Or, il faut tozonga na 2e Chronique chapitre 7 verset 14. Toya liboso na Nzambe. To senga bolimbisi na onyonso bakoko na biso na bapapa na biso basala. Aza Nzambe ya bolingo akoyoka biso na prière na biso akolimbisa biso pe akogeri ba pays na biso akodélivrer yango. Yango esengeli na biso tozala ndenge na parte na verset 2 balobi nini ke mokili e plongé na molili et peuple akomi na molili. Tala lelo ndenge tokomi kotambola. Tozwa kote oyo tobengi ya basali na Nzambe. Tala ba catastrophe oyo baza bato bazotambusa mboka na spiritualité. Tala comportement na bango baza kobenga ba grand tolobi bango nyonso te. Mais la majorité ya bato bakomi ba imposteur bakoti na ba domaine na mabe. Toke na kote ya ba papa na biso bokomona ba gouvernement comment est-ce que bazolia mbongo ndire ba théâtre. Tozongi na biso peuple koyinana poison makambo ya mabe. Toza toujours penser na ba gloire ya monde. O tozonga toujours na kati ya Egypte. O Nzamba lingeke to ya pa na ye. Tozokanisa ke protection eza pa Egypte. O protection ya pharaon ezali protection moko ya honte. Souka lango eza toujours catastrophe. Alors balobi est bien. Na verset 3. Na verset 3 balobi na biso boy. Des nations marchant à ta lumière. Ba nation ekotambola na lumière. Oyo tozo parler na deux volets. Na volet moko yo muto zo yokanga, yo muto kotele mi sa famille. Mais ceux qui le zo comporter bien te, comment est-ce que lumière na yo éclairer famille? Ezala moi ezala mobile. Mais ceux qui zongi na ba pays na biso. Congo ezali pays oyo komema évangile. Lumière oyo kobima na kati ya Congo yango éclairer monde. Donc éclairer Afrique peut éclairer le monde. Lumière wana c'est la parole. Tout le monde dans la Bible, dans Jean chapitre 1, verset 1, Babi, au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Et tout qui dit dans ce balobi que, et la parole a été fait chair. Chair, voilà, c'est Jésus-Christ. À latin zoto. Parole est latin zoto. Yangwana et autotobé à Jésus-Christ. Jésus-Christ, c'est la parole. La chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu, que Dieu vous bénisse abondamment au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Izalinga Otobengi, Ndekonabino simple messager de Dieu, les frères Jean, Naza Koura, merci na bandeko nyonso bolanda kabiso partout dans le monde. Pe na bapandi sango nyonso ya média, pe na basal na Nzambe, pe na bana Nzambe, otozo prêcher la parole à toute occasion favorable ou non. Si quand Nzamba za biso na batan ou isa difficile, tu es bien Nzambe à temps pe à circonstance, il a changé ka temps pe a changé ka circonstance. Yango ete lelo lisusu na ye na deuxième partie à message dans ce autopisa qui première partie to lobela qui sert mokonzi mboka marqué 8 ans vraiment bolimbisi Nzambe mokaibi ndenga sala makambo na ye. Alors lelo to ekoloba sur ba révélation o yezali ba mystère caché Nzambe azali ko sala na kati ya royaume Congo parce que lelo mingi tozo kanisa ndre Nzamba zo sala te mais to ekoloba to bimisa o ezali ba mystère Nzamba zo sala minene pe azo linga sala minene. Et l'on connaît ça quoi empêcher et l'on connaît ça quoi les kanakati. Alors tout le monde aussi sur la plan il y a diable na mindele ou ils qui plan moko pour na ko déstabiliser plan Nzambe na kati ya royaume Congo. Alors plan a échoué. Alors tu ko global sous aussi na prince ya ténèbres ou azo qui possession. Il y a autre bengi ya RDC, autre bengi royaume Congo. Tu ebi ke mboka neza qui livré na monde à ténèbres. Alors tant union alliance c'est ça les makato ebi après alliance wana ils ont na conséquence ni ou yaka. Tokolobango awa et puis tokoloba aussi pourquoi mes pépé o ebeti mais continent na biso Afrique ebeti mingité mais to sepelate au contraire to prier et lokoni ne sami na kati makamuni ne sami na kati et pourquoi mokili eningani tokoninga to yeba nyonso to kota pourquoi na lobaki ke Congo eza na danger to prier pour nango na ko parler nango awa
Alors yango était pour kokota na message na biso toko remercier nzambe pe tokoti na message na biso. Tendre Père Dieu d'amour, Dieu de miséricorde, papa totonjo pe tokumisio et tika Seigneur yuza na biso awa ebandeliki no suka papa ete o tokoloba Seigneur e utesika na yo ete o nyo seza volonté na oteto bebisi yango na kombo na Yesu Christ ou azambikisa biso pe tosi koloba amen. Bien, shalom shalom peuple de Dieu ndenge na lobaki première partie to parla ki sira mokonza mboka o to lobaki bien que na Psaume chapitre 37 verset 4 fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Alors to lobaki sira mokonza mboka na kosala susu rappel pour na mokonza mboka vraiment bande ko bolimbisi. Pourquoi na lobi boye 3 semaines ekokoka ezokokoka na zwaki lisusu songe. Puis que Dieu parle tantôt d'une manière d'une autre. Nzamba luba la prophétie, na ba songe, na ba vision, na parole à connaissance, parole à sagesse, alobaka, na ba si, na ba acte, alobaka, na ba voix, alobaka aussi, même na liboma, même na ndeke, parce que azali esprit, biso toza na corps, âme et esprit. Alors il faut communiquer na biso na ba nzela wana. Pour asala tout et à faire comprendre biso likamunini ou yazana ngo besoin. Isa ba nzela o ya lobaka. Yango ete ndenge na lobi, na lotaki, na bimi susu na bureau ya mokonzi mboka na parler na bureau na ye o isa deuxième fois première partie message en pesaki yaki on a parlé qui sur na bima na bureau na ye o isa suko deuxième fois chiffre D ezali établissement donc eloko moko isa établi alors eloko nini to binga quand même to comprendre alors na kati ya message wana na bimi na kati ya salle d'attente avant ko kende neti da kota bureau na ye na kuti bat bazaki ebele na basen na nzambe baza ko c'est la maté balobi to sali nyonso mais moi to kutana mokonza mboka ezate bazo ko empêcher biso alors babi papa même yuza wana pena dongi tika na yo le temps bazoloba porte moko za kene fungwa mi mokonza mboka bimi ayamanga na nzoto akanginga pena na nzoto boye abenga na komona ngai papa Jean to continue siko na mwa couloir wana moi sali moko za na kati wana na kuti ba pe bele na kati comme si un événement comme fête. Mais attitude ya mokonza mboka c'est comme si azana bangote. C'est comme si azo travailler pena. Na quelques batounes bazala kiwana banoko kusala mwa ba kubongisa ba blog bazo ko parler ba sujet bazaki na. Mais batouana bazaki do monde bat bazo ko fêter mais yaza kuna na bangote. Alors sur quoi bien papa Jean en tout cas fanda wa comme ça na kusala tout ça la rendez-vous. Na ça pena na besoin na yo na sola na yo. Na ça la rendez-vous moko plus vite pour te faire tout kutana na yo. Na yebise papa mokonzi na ye awa po na rendez-vous te na ye awa peta mso proposer nga quelque chose te mais na ye awa na lingi elongi a peuple congolais eseka elingolo bake elongi a peuple congolais e koma na sengo parce que biso toza musika na ba diaspora kuna tozo kokalite tozo mona pasi wana dongi ezo sa biso pena bien te alors peuple a souffrir tozo sala nyonso mais to yebi ke nani to bongi dan to aider nan to tika pour aider awa dozo souffrir donc ezo senga ka mboka ebonga pour vie sociale à bateau bon. Tant na lobini ngona mokonza mboka batali na bateau ba ngai asa ba rendez-vous batani ndoto e katane. Boka ni sa bien première partie le message nga lobaki. Na koti na bureau na ye to ni na pesa un message téléphone empêché message nga na ye. Azu téléphone na lobiki na zo bima parce que c'est urgent. Papa jantika la awa comme ça so ina zongi oyebsanga makambo ye na. Akenda azongate. Et puis tant que na bureau na nettoyer salité na expliquer salité zane et puis tant ya kei na yebaki bien ezana bato moko ba bebisa agenda nzambe donc programme nzambe ba bouleversango baza ko yate pona ete ba bongisa ba e pona ba bebisa o to bengi ba promesse nzamba achana kati alors yango peuple congolais tokeba ete to fungula mayele toza batu mo kaka te tozwa na luyenge kaka bunda be to kanisa bien bandoto na zoro ba bebisa agenda nzambe na lobaki na biloko momi bale ba voler momi bale na lobaki sur coup d'état na lobaki aussi ezana eloko moko passation ya pouvoir o isa pacifique na lobaki biloko na bozonga siko na message na lobi na kata message wana bomona batu ona kutai bazo fêter c'est comme si mokonza mboka mona bangote c'est comme si ngana zomona baona miso ya mulimo mais ya zomona bangote donc eno ba ke batu moko basali eloko moko bazo sepela basa ko réjouir na eloko moko basali c'est comme si muto abomi ennemi na ye amedi champagne na cadre wana et puis to zongi mokonza mboka ndenga yambaki nga kanga na nzoto omoni ko kanga na nzoto muto yebite ezaka pena bien te ozomona
oyebi mutu wana te akoza na ba malédiction atikeli yango yango to lobaka meme mwasi nyonso aza kobala te mobali nyonso akobala te parce que ezalaka ntango babi bosangisi biso bokomi mutu moko omoni ndenge akangima eza oyo tobengaka transmission donc nga nakoko transmettre quelque chose bien à transmettre ngai ou bien nga nazwi pa na ye azwi pa na ngai sikoyo na cadre ya message ezoparle na kati ya ndoto ezoloba ke nga naza nani mosali na nzambe eloko moko mystère moko nzambe azosala kati na ye ntango akangaki nga seke eloko moko nini eyaki transmetki na kati na ye alors eza eloko moko eza na kati eza mystère nzambe alingi te mabe ekomela ye etoyebi te nzambe aza souverain eloko nini eza na kati wana ndeko na nga soki tozoloba makambo oyo peut-être misu bazwaka ngo azoluka mbongo mokonzi ya mboka aza eloko opesanga te oyo jésus apesanga oyo nzambe apesanga eza motuya parce que nazoloba na bino naza prince soki yo ignoraka nga aza prince soki ignoraka oza princesse to oza prince te matali yo nga naza prince papa na nga nasali likolo na se donc naza na inquiétude te eloko mo akopesanga eloko te souci na nga ezali oyo eza quotidien makambo nzambe aloba ife salema na RDC na royaume Congo maloba nzambe koza révoqué te souci na nga butu moi il faut makambo wana accompli oyo toyebi si ba promesse te pesa na mboka na eza mboka prophétique boyebi yango bien alors yango ete soki naza koloba toujours peut-être mokonzi ya mboka mbumba kozwa nalobaki bien soki asepelisi nzambe akopesi yo désir na ngwazali ke mboke kobonga soki akangami na nzambe te akoresite eloko moko te kokosa ye akendo gauche à droite o nani to nzambe soki attaché na nzambe akoresi donc ko attaché na nzambe zo senga na message wana mokonzi ya mboka kutana na basene na nzambe oyo baza pe koluka bakutano basali batemps ebele okolo zana ba moyen nyonso même bokutani bote mais même kana ba communication technologie c'est changeant parce que pour la sécurité na yo parce que bato zo kanzata msu ba grand baza ba petit ozo kanza ba petit baza ba grand te message nazalaki nango pona kopesa mokonzi ya mboka tokoti na deuxième partie ya message na biso oyo nalobi ete peuple africain to prier pona RDC eza na danger ce qui RDC eza na danger c'est que Afrique pesa na danger et que monde pe eza na grand danger alors yango e toyebi problème ya RDC otobengi ya royaume Congo ezaka ka problème ya ba congolais te ezali problème ezako concerner ba africain nyonso pe bana na nzambe nyonso partout dans le monde pour comprendre eloko nini nazako loba parce que RDC otobengi royaume Congo ezako freiner Afrique na makambo ebele restauration ya RDC eko changer makambo mingi yango ete toyebi que notre lutte n'est pas charnelle mais ça spirituel. Si nous marchons selon la chair, mais nous combattons pas selon la chair. Toyebi mingi sur ba prophétie makambo mingi baloba, même pas les Congolais Congolais baloba ou même l'étranger. Tout cas nyonso parce que Bible dit que vous connaîtrez la vérité et la vérité est qu'on franchir biso. Mais toza liberté, toza na kimiate, na continent na biso, toza humilié. Et c'est pour cela surtout que dans Ésaïe chapitre 60 verset 1, 2 à 3. Balobi bien peuple congolais, peuple africain, peuple de Dieu, lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Dans verset 2, Babi, voici les ténèbres couvrent la terre, et l'obscur les peuples, mais sur toi, l'Éternel se lève sur toi, sa gloire apparaît. Dans verset 3, Babi, que des nations marchant à ta lumière, et des rois à l'éclat de tes rayons. Babi, que lève-toi, sois éclairé, peuple de Dieu, peuple africain, peuple congolais. Tous à la éclairer, tous à la paix tout devant Zambie. Tous à la vrais adorateurs. Tout en la crainte de l'Éternel. Tout en la vie à sanctification. Tout conformé na parole en Zambie. Yango ete tous à la paix tout devant ye. Parce que tous à la paix tout te. La moka na biso zo tambula ndenge esengeli etambula te. Tous appelons la présence en Zambie te. Tous au tient Zambie liboso te. Or, il faut tout zonga na deuxième chronique chapitre 7 verset 14. To ya liboso na Nzambe. To senga bolimbisi na onyonso bakoko na biso na ba papa na biso basala. Aza Nzambe ya bolingo akoyoka biso na prière na biso akolimbisa biso pe akogeri ba pays na biso akodélivrer yango. Yango esengeli na biso. Tozala nengo na parte na verset de balobi nini ke mokili e plongé na molili. Et peuple a commis na molili. Tala lelo ndenge tokum kotambola. Tozwa côté
oto bengi ya basali na nzambe tala ba catastrophe oyo baza bato bazotambusa mboka na spiritualité tala comportement na bango baza kobenga ba grand tolobi bango nyonso te mais la majorité ya bato bako ba imposteur bakoti na ba domaine na mabe toke na kote ya ba papa na biso bokomona ba gouvernement comment est-ce que bazolia mbongo ndire ba théâtre tozongi na biso peuple koyinana poison makambo ya mabe tout ça toujours repenser na ba gloire ya monde o tozonga toujours na kati ya Egypte o nzamba lingike to ya pa naye tozokanisa ke protection eza pa Egypte o protection ya pharaon ezali protection moko ya honte suka nango eza toujours catastrophe. Alors balobi est bien na verset 3 balobi na biso boye des nations marchant à ta lumière ba nation ekotambola na lumière oyo tozo parla na deux volets na volet moko yo muto zo yokanga yo muto kotelemisa famille mais soki lelo zo comporter bien te comment est-ce que lumière na yo ekoclairer famille ezala mwasi ezala mobali mais soki tozongi na ba pays na biso Congo ezali pays oyo komema évangile lumière oyo kobima na kati ya Congo yango ekoclairer monde donc ekoclairer Afrique peut éclairer monde. Lumière wana c'est la parole. Tout le monde na kati ya Bible dans Jean chapitre 1 verset 1 babi au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Et tout kiti na se balobi ke et la parole a été fait chair. Chair wana c'est Jésus-Christ. A latin zoto. Parole est latin zoto. Yangwana e ototobenga Jésus-Christ. Jésus-Christ c'est la parole. Balobi que la parole est notre lampe dans nos pieds. Et lumière wana yango éclairer Afrique pe éclairer monde. Yango ete bitumba na biso o tozanango. Recherche et puis ba promesse o ezali étoile. Na vie na yo soko za étoile o bakobundisa yo. Na vie no za na oza riche, oza millionnaire, oza na danger. Et te po qui mana danger il faut attacher dans Nzambe. Yango ete zo senga biso to sala auto bengi repentance sincère. To yana devant Nzambe na solo. To chaye liboso na biloko nyonso. Ndenge balobi na Matthieu chapitre 6 verset 33. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et nyonso kopesa bela biso. Et pourquoi biloko nyonso oyo? Yango ete omoni diable azana kanda. Plan ya diable ye akanisaka ete étoile wana oyo tozobe étoile à David eza na kati ya Egypte. Yango bomoni achaki akonsataki majina ye makamne mingi na kati ya Egypte po amonaki bana Israël ba eko réfugié wana Jésus akimaka wana c'est que eloko moko eza na kati ya Egypte. Yango komona kezaki pays moko puissant du monde. Et tozomona ba grand pays o tozoinga ba grand pays ba mbongo na bango eza ba symbole ya Egypte. O eza puissance ya Afrique mais na côté négatif. Alors ayeko yoka selon la prophétie ezali Égypte te eza RDC. Nde le diable amoni il faut sikoya sala nini a placer mutu na kati ya RDC. A utiliser mindele ndenge a utiliser ki pharaon na kati Égypte a souffrir bana Israël parce que a ki bana promesse. Alinga ki bakomisa bazwa promesse otenza bataki kati na bango. Ndeko nanga to keba. Tozwa ngona avantage te biso toza na continent momo eza plus riche, eza boye, tozwa ngo ndengo na nyeti eza bamboka ba promesse non, eza ngambo. Il faut te ba ko gérer ngo so to yebi ko gérer ngo te yango mte ko gérer biso. Na vie na autant oza étoile ko tia boye te. Oza na danger. Soki bana Israël msu ba fandaka na bango kuna na Égypte msu baza un peu vivant. Mais bah kufa na nini na kati ya désert. Par quoi? Par la manque ya obéissance. Par la désobéissance et mimi mingi ba péri. Et ndenge aussi eza na kanabiso. Alors tango eko mona ndenge wana aza ko utiliser sikoyo na kati ya penser ne kaka a faire souffrir bango. Souffrance yango imemaka biso to ça n'importe quoi. Ndenge pe azo sala na mindele azo kota na penser ya mindele. Et que mboka neza réserve mondiale ezali berceau de l'humanité sans continent wana bino boko vivre te. Alors kotiona il faut bozwa ba continent maboko tamo na système bo dominer pa na bango. Botia bango division bakangama te. Ba ça toujours séparé. Pour na bino bon régner.
soki même bokozwa mboka bozwa ngo boboma bango nyonso azokota na pensée na bango tobi ba mindele nyonso te ba ngaba bomso banwa eza ba konzi na bango o baza na tête mais bango ba yebi ba makambi baza contre makambo bere mingi bazomona mais makambo so ba yebi pété mais baza pour la bloc wana te alors yango nyonso azokota bango wana pourquoi baza na idée wana parce que baza na esprit ya Caïn na kati na bango tango yo ozaka toujours na penser akozwa mwasi ya bato mobala bato o sala mutu mabe o escroquer mutu o détruire ba vie ya bato ozaka déjà na kati na o diable akoto facile nenga zokota bango et même pareil nenga zo utiliser biso pe peuple biso pe bato nenga zo utiliser ba scène nzambe akoti biso na akoti mino na ba domaine na ye bokoti na ba loge bana bisusu ba peuple bozoko no so bakisi mboka na se kangolama mais eloko eza na mboka wana eza nini ete eza oto bengi envahi na ba loge nyonso wana zo sala pona kwa mbuye akotisi distraction na kati na biso atie oto bengi biloko matériel gloire ya monde pona ete toile wana ebimate parce que ce que toile wana manifesté et ko détruire makambo ebele na monde à ténèbres parce que lumière emonisaka nyonso oza clair alors yango ete asofa utiliser na nzela wana sikoyo to ye tango ay komona siko wana eza côté ote kwenye matériel ya za kutona te ya za nde eloko fa étouffer étoile wana e manifester te yango ete prince moka ténèbre abotamaki na kati ya RDC na Congo central. Pourquoi la Congo central? Parce que kimbango uta kuna diable anandaka ba étoile tango abotami na monde à ténèbre ezaki grand fête ba fête ki grand ki fête monene abotami comme messie tango ya abotami ba ebisi bango abotami mezana mwana moko pa kobotama na RDC mais mwana wana mutu akobota ye ezana mwana moko ya 26 ans mwana na azana royaume Congo azana nord ya Angola ye mutu akouta na nord Angola kuna ko ya na RDC fa bota mwana wana soki mwana na botami na RDC royaume wana eko continuer te eko suka na nzela or royaume wana fait continuer parce que azo préparer auto bengi deuxième prince oya ko yako continuer comme ça la continuité aza plus puissant que ye aza na elembu ya G8 aza na maboko 8 esprit wana alors tango abotami le diable tango ayoki ba message ya ko lukake tango ye akobanda musala na ye akoyeba ndenga ko fini biloko wana pour préparer aussi ko tout fait toi wana tango ya pusani aza être aimé lokola yo lokola nga na moya za être aimé na buto aza un grand serpent batingi na Inde ba fortifier a zongi il faut si quoi localiser mwana wana na nord Angola tango ba localiser village wana batingi oto bengi mibeko na kata village wana il faut ba sacrifier bana nyoso ya 26 ans alors ete sengera ki mwana oyo il fallait bota mwana wana bakimisaki toyebi Moïse azakaka épargné to mona kati Egypte bana baboma bana mibali mais comme tanga Moïse azaki épargné mwana na bakimisie akena ba village mususu na village akenda kuna mopepe wana elandiye akufi troisième jour ya aktenema na ye azongi en vie donc ezaki mystère en Nzambe ezaki erreur o bango basali o ezalaka te mundu so bini na secteur na akufa lisusu mais ezalaki fait ça le manengo wana il faut kufala mukana troisième jour pour na accomplir mission na ye o yaki sur na terre Jésus-Christ akufi alamuki na troisième jour tango asekui a résister abiki tout est accompli donc pour na accomplir mission il faut kufa ala mukana troisième jour eza mystère ya Nzambe caché alors mwana wana ti abimi aye na oto bengi na RDC bango déjà que si baïba ke baboma déjà si ba histoire ici là mais selon miroir magie na bango ba ko comprendre que non moi na za envie akufate o boboma baza ba innocent donc moi na za déjà ici aza déjà na ça et puis ça boti moi na alors et comment qui siko yo problème pona prince à ténèbres wana alors le seigneur qui siko face wa possession il y a royaume Congo ya RDC pour enchaîner ba misala na tout aluka a détruire moi na wana. Alors tangu deuxième république aye kote kamboka na monde à ténèbres ezalaki opportunité grand opportunité ya monde à ténèbres pour prince wana azwa possession ya RDC tangu azwaka possession ya royaume Congo za RDC azwaki possession ya Afrique mobimba
et comment il n'a maboko na ye. Donc ici ezaki déjà mission oya accompli. Yango tant tokenda ko sala alliance, tokenda ko kota na bandako wana ndeko nanga tokeba bandako bokenda ko kota wana. Tangu bokenda na bandako abanganga, bokenda ko kota kuna. Nde place diable tuvuaka ba secret mingi bombama ba promesse bombama na kati na yo. Soki yo zana ngwa muke me bana na yo bazana ngo ya ebele. Bano kobota baza batu minene. Yo kozala mutu moko milliardaire, millionnaire, mais ezande bana ba okomisa yo. Mais oke ko teka bana na yo. Et le lenge ya sala ki yango pona gloire ya monde. Ya kanisa kasel loka malamu nzoka a détruit makambo ebele soki nzambe a intervenite. Ezaki catastrophe. Mais tango asali makambo wana ateki yango. Toptuni o to bengi bakoko na biso bazalaki wapi? Église ezalaki wapi? Soit disant bolobara toujours ba chef coutumier bozalaki wapi? Pour chaque fois bolobara toujours bakoko. Ba ngunza, ba magicien o to sala kala bokoko na biso eza ba pouvoir ya bakoko na biso. Bino nyonso na bozalaka wapi tango bateki mondeni Congo na monde à ténèbres. Et comme na possession ya diable na prince à ténèbres wana bozalaki wapi? Soit disant moko azoro bakaza nzambe o yaza mutu aliaka alalaka alamuka koko kufa azalaki wapi? Bakome baveugle. Or c'est que baza bato masolo, c'est que tout bato bakoko wana baza incapable ya ko aider biso. Parce que bonganga a toujours bakoko ba chef coutumier ba Congo. Mais pourquoi bakoko wana basalaka quelque chose te? Or ya ça que loko moko alingaka détruire o ezaki ba promesse na mboka wana. O ezali fitir ya Afrique qui peut ya monde. Balinga ba détruire yango. O soki bolingwa nzambe te. Biso moko tozongi na kati Egypte. Ole que to bima en Egypte, o eza toujours ko accumuler biso, to sala ba péché de péché. Mais tozo zonga lisusu. Tala nzambe susu azongi a aider biso. Atindira biso sauveur Jésus-Christ. O ya sali pa na biso nyonso. Mais tala. O ya za chemin ya vérité ya vie. Ole to landaye, toza ko zonga toujours en Egypte. Tala déjà babiloko tozo kota. Lelo makambo ba souffrance autour tozo lela. Tozo nga mutoko, tozo nga sema toko mabato. Eza biso moko to provokango. Mais nzambe siko mutaso aza sala tout. Pour soit délivrer biso lisusu. Mais est-ce que bozo ka sa silence nzamba osala te nzamba osama kaminene? Or sikoyo tangu ya moni ndengu wana mwana na botami foluka siko tanga zu possession il faut détruire mwana wana. Ezaki bitumba comme David na Goliath. Mais siko ya molimo. Et bitumbe soit qui place nzamba komisa ki mwana na nzambe devant presse à ténèbres wana. Nega komisa ki Moïse devant Pharaon. Mwana na alunga ki bitumba wana. Ce qui bozoka les prophètes Jonathan asa prophète. To yede na makambo aza nango sita. Vraiment. Nzamba ako bénir biso. Na situation aza nango tuka to tchena ba prière, to yede physiquement, spirituellement et puis financièrement. Vraiment butolanda kaye batu plus butolanda kaye mingi. To komi na temps oyo ke to laksa bolingo. Oleko to no bwaka mbongo na batu oyo baza ko escorter biso. Sur le temps place ako semer ya mabele ya malamu ngwana. Tango prophète aza kolobake balaki sie ba ange balaki sie monstre amune na kati ya fleuve de Congo. Balobi ke no bateau me ba bateau ya kozwaye. Ezalaki otobengi prince wana na champ ya bataille ya kibitumba. Papa soki nzamba koti na kati na yo abeti mutu wana akufa. Mutu wana kodai. Boko kama olobake me aza monstre pourquoi kufa? Esprit ekufa kate. Mais nzoto tolata ke kufaka. Ya lataki nzoto ya mutu, ya être humain. Alati susu nzoto ya otobenga kaya nyama, ya serpent. Donc de nzoto. Tango akufi na nzoto ya être humain, akufi pe na nzoto oyo ya nyama. Donc bakundie na ndenge ya être humain lokola yo bakunda comme na cercueil. Mais asa suna RDC te di banda RDC. Pona kolobake Congo ekozala océan. Biloko nyonso salite ko bwaka ngo libanda. Tango yebo za salite, robi no za salite. Okozala suna Congo te eko viser eko bwakisa oyo. Eko bimisa biloko nyonso salite. Parce que source ko sala place wana. Toye ba sur secteur. Aza libanda.
yango ete tango esali ndenge wana oyo toyoka mama na biso moko azoloba bazoyebisa zaina oyo akufa oyo akana kombo azai demo moko azaka ye wana na kokamwa lelo peuple congolais azozonga oyo tokomba tozonga bazairwa azotia ba drapeau wana azosala babiloko ba flambeau wana azotia na kata ndako na azolata ba tricot wana eza malédiction calamité kolata mona biloko wana te papa azalaka bien bebiloko akena kokota yango na lelo edukeli ndenge wana pena koyebisa na bandeko oyo tolobaka ke na epoke wana tozalaka bien toaka na kimia te soki mokonza mboka azoloba ke mboka ekufa na epoke ya deuxième république baloba iniku tolianaka te tozo continue kovivre malobo ya mutu echangeaka me ya nzambe echangeaka te mais soki alobi ke mboka ekufa papa tango wana bino bozomona yaki bien toyaki na kimia akangisaka biso mais papa soki okozwa kisi okoti na loge soki contrat sili lolo kufi kendo tala ba famille wana onokuta ne bakumbu kobomana bazaka soudé pour kolia ezaki bien de vie ezaki bien mais tango biloko ani sili diable akoya sikoyo kotia bino dongi o kaka pena ba makambo moment tozo vaincu na ba est ba nini ba trahison ce sont ba démons o esprit wana azaki nango na ba plusieurs armées na yango ete futo sala repentance sincère toi pena na présence en Nzambe pour na biloko ani échapper lelo ba alliance bakoko na biso basala lelo tozo payer boyebi yango dibalo ozwaka te bakoko na ba biloko sinya mama nelo kwa sala et comme si kopo zwango il faut luka Nzambe na solo pour échapper na biloko wana et le même peto pour échapper biloko wana il faut toi attacher na Nzambe pour to bima biloko wana so comme mama biso zoro bazani wana biloko wana yango ete to keba na kolata biloko wana eza ba alliance ya mabe. Alors le kola ya kufi royaume wana moye continuer ça te. Or deuxième prince wana aza plus puissant ye azana maboko 8 aza capable ko kanga globe terrestre na maboko na ye simba tennis simba golf na liboko na yo okaona ma misapi 5 mais yesu kazana maboko 8 liboko na ye moko ezo représenter ba pays puissant o ezali G8 mais ça sous G8 te sikoy a perdre liboko moko déjà na nukuta yaki te mais le liboko moko a perdre mutu moko abimi. Or le chiffre 8 est complètement complet mutu akobima te mutu akokota te o to bakangi huis clos. Or ce qui a bien à perdre liboko moko donc a perdre déjà puissance. Or liboko wana ezo représenter serpent moko mais 8 serpents. Papa aza puissant nsamba yebaki na état o église ezali to kokate ezana ba ange ya ténèbres ceux qui ba kiti na terra papa to kufa lokola ya banyama na yebisa yo bakoko ya te nzamba sala biloko wana pona ko bloquer bango bayaka na ba code o wana lingai ko ya donc mission na ye po a étouffer étoile wana mais siège na ye na RDC. Pourquoi na RDC ye mtakwa ko kanga mokili mbama na RDC mindele baibi makambo oyo baibi masolo oyo yango moni jewe tane ko mobulu mondo mone ningani ye mutangai kwa na ba technologie moko extraordinaire aza puissant mais non tout puissant yango ozo mona makambo mingi basali e baby boko remarquer na monde tenebe batu ba bimi ba magicien ba secret to bimi donc makambo na ngo déjà c'est comme na polele donc monde tenebe comme na mbutu biloko moni mupepe onyoso yaki fale yende mutu banga basala ngo na pepele nyoso siko dragon muta yaki pona ko renforcer mais et marcher te parce que c'est ngela kaka yé faut abota mapeka na RDC. Pourquoi na RDC parce que makambo efandi papa makambo bazoroba eza blackité mutu aza mayela comprendre message azo pesa o aza sage ako comprendre mais o aza sage te asenga bwanya et comme temps comme ma peuple congolais peuple africain to bimisa mayele na biso tozo souffrir to za humilier na monde il faut to bimisa mayele et yango moni mokili eningani ndenge ningali siko monde atenebeza na kanda ya RDC parce que bibisi makambo na ye. Or Nzambe mutaseli atie bango confusion tala makambo Nzambe azosala minene bino biso pa peuple congolais peuple africain to fanto o kansa Nzambe azosala te Nzambe azosala minene soki te biloko no mona monde batu banga kufa ya trop soki ya botamaki asejaki na kati ya RDC omoni ba malade mpepo to ngato kufa lokola banzinzi lokola ba fourmi angaki alakisa puissance na ye
yango moni na Chine dragon tala batune bakufi yango moni Europe o to bengi bête quand on parle Europe aux hommes des États-Unis donc ingolo baki bato bakufi bere parce que bête a chez eux mais siko yesoka seja ki wana boko tuna pourquoi to lobake ye Satan na nini makamba so ba non sens papa Nzambe a travaka na ba ange diable peut travaka na ba ange na yi nana bengana ki Satan akati ya nanini ndalola kuna esa Nzambe te ce sont les anges ba puissants bazongi si ba beti bango bazongi si ba kiti bon na terre nzaba ko bunda na bango te et yé pas na ba ange moko baza puissant o so ba kiti na terre to kokate ba kokoda likolo te ba kokate mais awa na se nzaba ko permettre ngo te mais ce que tozalaki ba moto zo sambela pena na peto ma beza na mukite biso tutu wa pena na présence en Nzambe même diable a kokita te ba onjo so ba kokita te be pa kimi biso moko tota bo terre ya makambo wana yango ndeko nanga na ikolobake biloko nyonso yo eza bangambo il faut tous ba responsabilité moko pena tous la pena sérieux toute la repentance sincère eza blackité yango etezo senga bandeko et fou unité amour ezala to se pelate lelo ete to moni Afrique épargnée à cause ya esprit wana soki ya zalaki wana papa nombre ba banga kufa engeza amato mais soki nzamba péché ki te utiliser mwana wana comme canal neti Moïse neti David mais asa David était azali otobengi Moïse était mais nzamba utiliser ye et puis mwana wana azali oin de Dieu azali oin de Dieu azali otobengaka muto nzamba utiliser mais asa vivant yango ndeko ba makambo baloba na RDC isa isika certain za makambo za vrai nkanzamba la kisangai biloko misato o na sile koloba ala kisanga armée céleste ikolo ya Congo ala kisingai otobengi vision et répété 3 fois ndenge na lobaki na simbi bible munene na komi munene lokola continent Europe voilà ngizo ka l'extrémité de la terre et répéta 3 jours 3 fois le même message tant na iko ka ba prophétie na bandeko na ba prophète nde Saint-Esprit confirma yo so zo message ko yo ko koma munene lokola continent Europe te voilà ngizo ka l'extrémité de la terre bi oko koma munene te outa Congo botama na Congo Congo mte même évangile et puis troisième message on a mona otubing wendeke biloko wana sur certain eza biloko oyo lobama eza vrai yango etende ko ngana ko senga na bino ete tous à la prudent tout redoubler l'effort parce que monde a ténèbres besoin na kanda ba échouer na makambo ebere donc les otobengaka grand serpent azana kanda azusa la vengeance donc bazana besoin makila ebere basala ki nyosa zonga mais et marcheté basala ki ba cérémonie makambo tout et marcheté ce que bozoka ba hol ba ke o molile kokota ba professionnel za vrai ba pesa ke ba ba signe bato mususu ba zwaki ba message wana ba yebaki ko sosola ngote mais zana bato ba yebaki o baza bato akuna ba on pe neti ba sai na Nzambe mais ba ekolo bango ba pesa ba signe boko mona molile kokota soki continue akozonga prince wana liboso zonga po aya ko accomplir mission parce que ya zana clé wana soki ye ayete mobulu yango moni ba pesa ba signe prince yo sotonga zo botama to aye na monde ayoko kita il faut lembo salema bilembo wana ba pesa ki bango wana ngala mona kiango Saint-Esprit confirming à partir message à maman na biso Marie Claude na France tangu yi azo yipsa ngai songe tala papa na zui songe bona bise balobela ngai eza yote kebo prier makasi bangba zongsa mais basala ki tout na message à maman ange kitaki ba yibisi bango makam na mne Cécilie ba yibisa ki bino mwana na soka botami esili il fallait pas botama loko abotamaki boko kozonga sute yango moni mondo aneza na kanda basana besoin ya makila ebele et surtout na RDC basana kanda RDC makasi nzamba sali makamenene yango na yeko kebisa parce que naza toza ba sentinelle na yeko loba poso na lobite un jour et okwela na mutu na yeko bimisa boyeba oyo makambo nzamba révéré oyo to vaincu mais moi nana aza oinde jazali ye aina rôle oyo basali
Yango ndeko, ndako yisabso que tous aba vrais adorateurs. Babi, si vous savez ces choses, vous êtes errés pourvu que vous les pratiquez. Et to comme na souka, nde nako pesa conseil dans le Seigneur, na ba combattant, ba résistant, vraiment botika ko critiquer ba scène na nzambe ya faux bazali ya vrai bazali, boyebi combien autres ont prié pour nabino. Alors toyebi tumba ya Congo batu mingi babanda ngope batika yango bakufa. Alors toyebi ke bato tozo bunda na bango baza pambate baza na ba domaine ya mabe. Alors photos na boke binyonso parce que batu wana même na ba ote na ba violence musu toza ko sala. Soki lelo ba doit kufi wana to suitaka te. Eza pona bango plaisir, poza pona bango bazwa oto bengi vitalo bazwa vinu ya komela. Eza makila ba melaka. Toyebi bango déjà bien. Alors faut vraiment tous en aboke binyonso et te biso toza ko prier pour likamo ke sale mate. So ba makamso sale makate, eza ba prière toza ko sala. Alors toyebi ke bitumbo ezali physique na spirituel. Il faut bobunda nano eza spirituel pour na bolonga na physique. Biloko ya Congo eza kaka physique te, eza spirituel eza na kati. Alors toyiki ka message ou tu tropesa awa et te boluka ko salisa ba réunion, ko bengisa ba sena nzambe na batu ko pesa ba idée, ikozala bien pour na komba ekomana kitoko. Yango ete boza ko sala musala kitoko, mais omoni violence esuka toujours na violence. Toza na boke binyonso. Soki toza ko lobeza te toza ko faible bino. Toyibi makambo tozo loba. Ba manifestation ana ezaka même bazana kati ya salle. Mutu akufi 3-4 bangu na bazo sepera. Bayibi ke na pokwa tokomena mwa 20. Vino ezate yango na biso blo musu batikaka. Il faut tokeba. Ozomona yango lobike message yangi na pona kopesa aussi na ba ndeko na biso que tous à la prudent. Na si to comme na fin, que Dieu vous bénisse. Bye. La chaîne qui vous édifie.